puis na okende droit au but. Oui. Est ce que na période na bino mpe Sodome et Gomorrhe existaka na théâtre? Sodome et Gomorrhe. Sodome et Gomorrhe na théâtre. Nayambaki leki na awa la duchesse nde na otala nde na otala ye, me namonaki ma ya misu nasala neti na ye etambolaka. Franck Semaï, je sais ce qui se passe à la télé maintenant, à l'internet, ça bouge. Qu'est-ce qui se passe? Même un ailleurs, makambo oyo ba Mike oyo. Nga ke mona Gabriel. C'est la caméra. OK. Nake mona Gabriel azalaki na mamie azalaki na bi makambo na ngina makambo esuki botia mona se. Est-ce que j'étais passé à la caméra pour dire ça? Répondaki nini? Abaki ya nayoki. C'est c'est le fait. Po eza eza libota touti mosika. Tala bato ba mama Chako atiki biso lelo akei. Hier ezalaki Dani Dikambala atiki biso, on a pleuré comme des gamins na ndeko na nga Zigura. Na biso moko ba communauté tolinga na bolingo ya vrai et mono réellement vivant entre nous d'abord. Il faut éviter les amalgames qui vont nous avancer à rien. Ti moto ko asalisa ntango alobiki makambo ebele oyo Mike alobaki, tozalaka na kati. Et puis mec yango mpe abaki ya bo excuse ye peti esilaka te bosisa yango peti abaki bolimbisa ye ti. Babi malgré pardon il faut subir. Bon, problème eza te. Yo olimbisi Mike? Esika na problème na Mike? Mike, c'est mon jeune frère, leki na nga, toliaka nde fufu esika moko, ndaki na ndako na ye mpe aka na ndako na ngai. Oza comprendre bapropos alobaki, soki ezalaki bato mosusu, bato esalaki bango mpasi. Mais il a dit à s'excuser, alors on doit avancer. On peut pas tozonga Mike, tosala nini, toboma ye, tokunda ye? Non, c'est notre frère. Ntango biso tosala théâtre oyo, tozalaka bien na badani ntina kenda poto, toza na staff ke bopembi na bandeko, bolie, bomeli. Ngai ayaka Kisasa, awebisaisa abe yanga na ndako na ye, abengaka nga, alambi ye moko, moto alambaka kutu, tolie, tomeli. Tataki biso ya fiso sesa bakombata ye trop neti ngai abengaka fiso ya patron. Et je na côté et dérange. Même pas bongo ye saisa abenga ngai la racine pivotante du théâtre congolais. Mbote. ONG Avenir pour tous oyo ezwami na Etats-Unis mpe na République démocratique du Congo, na souci ya kosunga bandeko na biso batikala na Angola mpe na République démocratique du Congo, ememeli biso baservice ya ligne, ndakisa boutique aide alimentaire mpe service ya Easy Cash International, kotinda mbongo na famille to na bato bazangi bamoyen, kopesa badon mpo na baorphelinat. Ya des fois totindaka mbongo na famille, basaleli yango na babesoin mosusu mpe batikali kovanda nzala pendant mwa mobimba. Grâce ya ONG Avenir pour tous, kende na boutique aide alimentaire ya Avenir pour tous na Google www.avenirpourtouscongo.com, okokuta biloko nyonso ya kolia etekamaka na RDC. Sala commande na yo, passe na paiement. Avant ofuta, okokuta esika bakomi expédition, tia adresse ya Congo, commune, quartier, avenue, numero mpe numero ya telefone ya moto akorecevoir biloko. Passe na paiement na yo, équipe ya Avenir pour tous ekokende rapide na adresse otiaki na Congo kino na porte ya ndako, elivre commande wana na famille, bazwi mpe basepeli. Mpona kotinda mbongo kaka na site ya Avenir pour tous, kende na Google www.avenirpourtouscongo.org, okokuta formulaire, tia bainformation na yo mpe tia bainformation ya moto akozwa mbongo na Angola to na Congo, tia moto olingi kotindela ye, passe na paiement. Osilisi kofuta, okozwa code na email adresse na yo, pesa ndeko akende korécupere na Angola. Akozwa yango na Bojawenda, na Casa Dubai, akozwa yango na Mabor, akozwa yango na Kalemba de mpe bisika ebele na Angola. Na RDC, akorécupere mbongo na ye na Lemba Super en face à Food Market, na Victoire, na Marché de la Liberté, na Njili quartier 12, toza na Matadi, toza mpe na Kimpese, toza na Kasangulu, toza na Boma, toza bisika ebele. Pour plus des informations, benga biso, tozali en ligne 24 h 24 h na banimero na biso oyo okozwa biso na WhatsApp: plus 1 859 888 45 43. Benga biso à tout moment, tokoyamba yo, tokoassiste yo pour ke osala commande na yo to otinda mbongo na Angola to na RDC na pete nyonso. Avenir pour tous, solution ya mabota na biso. Yalalalalalalalala! Après confinement, réouverture ya Nganda Taba chez Jonga de awa, bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba. lokola ntaba ya kitoko mpe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Esengeli koyeba ke chez Djonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde esika ambiance ezali kolala. Adresse eza kaka se moko chez Djonga de weekend boza deja ya kosepela. Chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4. Ye nde moto akosepelisa bino na ndenge ya kosakana te. Oza kolia, oza komela, oza kobina. Pe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN Alligator na ba artiste mosusu bakobanda kosepelisa bino na makinu ya deux fois te na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche sombele suka ya bisanga nde bokozwa les grands chanteurs Emile alias de Mingongo, ye nde moto akolanda kopalola awa, bokosentir betu ebau différence ye na Malolo. Oui frère, Babi Djonga. La Congolia. Futur, futur. Hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya kin, c'est Djonga chez Djonga. Soki olingi osala ba réservation, obengi na ba numéro oyo pe bakoservir yo joli kitoko. Chez Djonga de yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel soin. Double S Prod présent, la star originaire du Congo, le monstre d'amour africain, Félix Wazekwa. Monstre d'amour. Qui signe un grand retour sur la scène européenne après 10 ans d'absence. Accompagné de son groupe, Cultura Pays Vie, ils seront à l'affiche au centre culturel de l'Odyssée à Lyon, Pusignan. Où ils promettent d'éblouir le public et de donner un spectacle chorégraphique exceptionnel. Ça va danser! Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X Bass, Marandura. Excellent fidèle internaute, bonjour et bienvenue sur Africa Info. Nous vous aimons comme ça parce que vous nous soutenez à travers le monde et surtout par rapport à vos messages, conseils, suggestions, remarques. C'est ça qui constitue bien sûr notre évolution. Et ensemble avec vous, mesdames et messieurs, nous avons la ferme assurance que nous allons aller très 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 loin avec ce que nous faisons bien sûr pour vous. C'est votre émission Culture Info qui commence, qui va recevoir aussi un grand, un grand, un grand de notre pays qui a beaucoup fait, il nous a amené vraiment la bonne humeur, la gaieté, la joie, beaucoup de conseils au travers bien sûr son travail. Et voilà, aujourd'hui nous sommes dans la joie, nous sommes très heureux de lui recevoir dans nos installations. Il vient de l'Europe, mais c'est un artiste congolais, africain, qui a fait et qui continue à faire du bon boulot dans le domaine du théâtre ou le cinéma si vous voulez bien. Il s'appelle Le Parfum des Bonnes Odeurs, Apo Firenze. Il est venu nous voir aujourd'hui. Président, bonjour et bienvenue. Merci beaucoup Franck Stemay. C'est un plaisir pour moi. Malgré Ratakaming, hein. Ratakaming. Donc, Malo, vraiment, comme on a Lubumbashi, mais on a comme on a Lubumbashi, tout le monde va avoir aux appels pourquoi. Vraiment plaisir à toi, Yamanga la yo. Merci. Et puis équipe, yo, toute une équipe complète. Je suis fier de toi. Parce que comme ça, c'est une organisation. Merci. Pour mon temps, ok, Liboso, il faut mettre ma boucle. Ah ouais. Il faut encourager, vas-y. Ouais, on te dit. Vraiment, le plaisir est partagé. Ceux qui nous bossent peut-être plus que ça, la moussale bien exacté. Ouais, donc on se complète. On se complète, ouais. Alors, santé de tout la terre, on dirait ça va. En tout cas, nous avons ça là. Ah, nous avons vraiment côté, on a pépé l'ambétolo. Santé, ça va. Tobi na banga. Oh, te Apo Firenze des abwe banini. Abe liboma na poto. Na banga. Oh, maman a tombé le téléphone, a donc luka na benga yo. Heureusement na mona c'est marque boki lo mo bona bia gloire à Dieu, pese mbote. C'est marque ta. Non, te ezaki nga te ezaki contre ton moni. Oui, ba fanatique no babela. Oui, bele. Oh, ezaki te moni na ba marque salaka interview wana. Plus que Esengaka ezala mwa bongo, puisque nga motu nayebani. Alors ndeko mosusu oyo contre te eyaki, nayebi soki mpe ezalaki contre temps, je ne crois pas, puisque ye moko ase défendaki que azalaki ya bonne santé, ayebani mpe na nkombo wana. Mais ye sikoyo aza na milieu ya musique en fait, mais na milieu théâtral nga aza star par rapport, tu vois un peu. Bon, mingi ye bayebi vraiment te, mais nga nde bayebi nga. Bayebi nkombo na elongi na nga ye mpe nkombo eza kwa tomona bakaska songo. Kofi azalaka na théâtre, Kofi azalaka mpe na musique, ozomona. Donc ça veut dire que bakombo ekokanaka, mais ezalaki nga te, ezalaki ye. Lui, après on s'est défendu vite, rapidement, parce que j'avais les ndenge natika makta wabi te ya po basalaka blague te na réputation ya liboma, parce que nazwaki moko mwa bongo. Mais namoni téléphone esonné tellement, non, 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 partout na monde nde place nasalaki vraiment que non, peuple congolais balingaka ngai, balingaka nga. Esalaki bango mpasi ntango baye koyebaka ezalaki nga te. Et voilà, ezalaki bonne nouvelle mpona bango ke eza artiste na biso te. Bon, ndeko mosusu mpe ezalaki mpe ye te, mpo alobaki ke na makambo wana mpe aza mpe te. Donc voilà. Très bien. Alors oui, mais voyage lelo nde eza voyage moko ya mpasi moke. Ya mpasi pa moke, ebele. Eza mpasi ebele, parce que moko ya collègue aza na ndako ya malili ti lelo na nakundami te, Mama Chako. Relation ozalaki na wana mama wana, parce que oye mama moko boboto. Mama Chako, cette grande dame nous a quitté. La regretté Mama Chako, mpasi na motema. D'abord aza mama moko boboto oyo amitiaka na place nyonso. Soki oza jeune, akitinaki jeune, oza mokolo, mokolo, génération na ye, génération na ye. Donc cela veut dire que azoka Papa Wemba ome ve bokulu alaka motu moko omona abengi ya koyeba na studio, aye apporter un plus na ye. Donc awana opesa chance na motu nyonso. Ndenge mo mpe biso mpe par rapport à génération na biso, topesa mpe chance na baleki oyo mpe bali na nsima na biso nyonso. Neti ngai na bato ndenge na boye kaka na mwa na quatre tournage kaka, donc Lubumbashi lundi, mais il faut na jouer na bajorvi Mwanda, na jouer na epa Lekechu, na jouer epa ya na bamakaya. Donc ça veut dire que chaque jour na tournage. Mama Chako nayebi ye ça fait longtemps epai ya moto moprêtre vie Ngadios. Après ti toyei kokota mpe na monde ya nzonzingi susu nde te solation ya makasi. Et puis nayebi ye na nsima ya ve na ngai Reni, napesi ye mbote Kimantieke na aza na Londres, po à l'époque bazalaka vraiment marié, hein. Et puis ndenge je vous dis, je vous assure que basalaka mpe divorce te. Là j'assume ce que naoloba, divorce esalamaka te. Donc akufi lokola femme légitime ya papa Kimbanzeke. Bon, ndenge yebisaka ngai, ndenge yebisaka ngai après, voilà, ezalaki soki na ye vi ayebisi ngai soki okeye loba na Chako boyale na ye mwana, ayebisi ye tala po loba nasaka na nga te, azela nazobenga ye, puisque ngai na répétaka na ville du stade, troisième ndako parcelle. Mama Chako azovanda wana place toolele lelo. Ngai wana so nasisi répétition, je passe par là, azalaka wana mwa tosola. Donc mpo na ngai elle était beaucoup beaucoup pour moi. Soki moto akufi, moto na moto azwaka part ya relation na ye epa na ye. Eza neti yo mpe oza boye, oyebaki ye ndenge nini. Mais na part na ngai azalaki collègue d'abord ya mosala moko, tozosala mosala moko, et puis azalaki mama tozalaki nde na barelation ya kitoko, babonne, nayebi te quoi. Le mot me manque pour Dieu. Donc disparition na eza choc makasi neti mpo na ngai. Souvenir ya suka? Ya suka ezalaki nauti répétition naye, nakuti bavai na bajomas, nabengi ye mpo tosolola, tosoli na ke nabi naoya, nakoti na motuka moko na kage, naoleka na pepi, nabi nazoya nake, abi olobaka boye soki oye te na yaya na yo okomona, soki oye te aotianga mosapi boye wana. Baza bajomas bato na ye bazalaki wana baoseka. Ntango nake omoni mbote nayebaki wana, nake mpe lobi nango mpe naye kozwa avion, nazoki mikili nde mpe mbote asuka yango wana, souvenir ya suka. Paix à son âme. Mais ozolanda depuis oye baprogramme toujours? D'ailleurs nakende kotala famille, j'ai fait une émission avec concert na oyo antenne Arnani Niclette Lelo, tosalaki wana vraiment na ndako avec toute la famille, bato to batalaki yango mpe na TV. Donc nakende kotala famille na compatir na bango et place naye kutu koapprendre ke mama Chako azalaki lipasa te, mpo nga mpe na yango oyebaka yango te, naza vraiment normal ke batetela bashako omba na Shako ezala mapasa. Mais ndeko na ye mpe komona Shako azalaka na Bukavu, bakote kuna ya mbali nde ayebisi nga, bato bayambaki nga très bien, tofandi, tozwi vraiment ta masolo. Abi papa na bango nde komona Shako nde alatisa bango nyonso bashako. Donc Shako eza nom na bango ya famille, neti mpa na biso Likoi, ozomona bango sikoyo Shako. Donc voilà un peu ça quoi. Nde bango lipasa na ye akufaki na 3, azalaka lipasa te, donc azalaka kaka sœur na ye oyo. Ozwi ata soupçon te sur le programme? Il fallait corps ebima normalement lelo. Tozwi message ya ANTPC, bayebisi biso ke bareporte yango na date moko ultérieure. Donc tokozala un peu saisi bientôt là quoi, voilà. Ouais. Très bien. Apo Firenze Linko, il est parfum de bonne odeur. Ye nde toyambi awa. Je crois bino moko ntango bomoni ka botie wow, artiste na biso ye wana. Alors Apo, nanga nayeba no relation na bamusicien ezalaka ndenge oyembama mingi? Bamusicien, nga d'abord nalingaka musique mingi. Et par là, je salue le Salvatore de la Patria Motopamba, napesi mbote. Bamusicien, nalingaka musique mingi. Libanga esalaka bien, ata yo mpe esalaka bien. Nalingaka musique mingi. Ah, donc bato to bayebi nga. À l'époque, nazalaka grand danseur, hein. Ah ouais? Ah, nazalaka so naobina, naolia bambongo. Nalingaka ndule mingi et je suis quelqu'un qui aime, nalingaka esengo, nalingaka ambiance. Yango masi na nga Dadi Likambo azalaka ndenge nasi na ye boye, omonaka aventurier oza wapi, tobengaka ye aventurier oza wapi. Soki bon nana parle yaka, ayomona ye wana koti papa papa bede toke Kimpoko. Dadi Kimpoko susu wapi abe omoni soki oke kota Maloko, aexpliquer expliquer yo eza na libulu moko eza wana, batie bambisi na kati. Omona yo ozopona mbisi, obi te, nga na kolia mbisi oyo. Ale ozwi moto yango, bacumi mbisi, bamisi ye mbisi, atie boye. Ale bazwi mbisi, batie wana wana. Sikoyo otie makolo likolo ya mesa, baotomela mbisi. Donc ça veut dire que ozomela mwa moko. Moko nalingaka, j'aime la vie mpo mokili eza elenge, mabele molunge. Yango mona tolingaka mwa vie mingi, faut kovivre. Yango moni musique eza kofaire partie na biloko oyo esepelisaka bato. Ntango ozomela, ozolia, il faut kaka ndule. Siko ndule yango nakozaki na fin fond ti nayebaki, nayebanaki na baleader presque to ya Congo, baleader to ya Congo na bayebaki. Relation ezalaki ndenge? Papa Wemba, moto Papa Wemba d'abord azali papa na biso na matongi. Ngai mona litonge, ngai mona Sendwe na ba Al Pacino Bulantour. Ok, ntango tozoya, ayebi yo nanu kutu avant bana théâtre, mpo boyaka wana ti après aye koyeba yo etant qu'artiste comédien. Aye koyeba yo susu mpo bacollègue presque nyonso babetaki, bacollègue bamusicien na ye presque tout, omona boyebani neti Viva la Musique, Al Pacino, bato bayebi pile motu na ngai Bendoso Namer motu na ngai. Oke kote apoka bango tout, on se connaît. Olongo oke pa Papa Chéri Salvatore de la Patria. Wenge eza orchestre oyo esala biso avec les rois de la forêt, avec batata Dominguez, balema bango tout. Déjà ntango esalaki eza orchestre ma génération na biso yango wana, ozo comprendre. Ntango oketi, okomi na fin fo ti JB Mpia na Papa Chéri ayebi yo, aye na kombo, ozwaka mpe telefone, obengi ye, bokomani, ozo comprendre. Ti omonaki relation évolue. Soki mpoye na génération oyo ya lelo oyo nyonso na fin fond, DiCaprio, Fally mpo bayebi nga très bien mpo tosololaka na biso. Jésus de Nias, Ferre Gola ayebi nga très bien mpo nakendaka ntina palais oyo naoloba, c'est la télé, ozo comprendre. Héritier Watanabe ye kutu, donc nayebaka basérie wana ye soki amoni nga na Jani, nayebi te, akabela biso ka mbongo. À l'époque, musicien nyonso eza baselio scrame, baemeli alia, donc nayebi te. Ça veut dire que monde ya musique eza monde moko boye tolingaki yango, tokotaki na fin fond juste po tolingaka la musique et puis tolingaka bamusicien. Et puis après nga moko mpe nakomi mpe artiste esusu mpe nakomi mpe libanga, nakobwaka siko mpe bato. Ah, voilà, c'est ça. Très bien, mais obwakama mingi, hein? Ah oui, oui, c'est kobwaka mpona relation kaka? Amitié kaka? Amitié kaka, ouais. Très bien, esali biso bien. Alors betela biso na mwa lisolo, mwa parcours moke ya po obandi théâtre kala. Ça tokozongazonga te parce que bayebi ya parcours na yo, olingi ba bavienga dio, c'est de suite. Ezalaka kaka osali mosala mingi na mboka oyo. Ntango ovandi na poto, ovandi mpe na poto ya mokomaka spectateur yango mpe téléspectateur, otala baninga mosusu na TV nde baotala bajeune babila chaîne osala bien. Ah boye, ntango ozosala mwa moke na ndenge botourne na bango na scène, analyse nosalaka entre génération na bino na génération ya lelo, il y a une différence? Oh, en fait, donc loba que génération na biso eza mwa différent na ya oyo ya lelo. Oyo eza génération ndenge bon, nazonga mingi nazali likambala puisque ye abandaka koloba mosusu, toseka na masake ekomi kozongela ngai. Abaya biso to ba VHS, ngai makwani abamoni VHS yango ekalaka te. Soko à l'époque ya po ezalaki eloko moko ezalaki makasi, mais omo so atali baleki mosusu aza DVD, DVD poani abi eblokaka pamba pamba. Mwa toseki wana, baosa bablague na baleki nanga Fatomas Anse ba DVD tiona DVD eblokaka pamba pamba. Mwa toseki. Après eza comme ye internet, oza comprendre. Donc na ndenge ya mabe te, biso tokoti na nyonso, tokoti na DVD, tokoti na internet. Mais génération na biso, mwa respect ezalaki mpe entre biso, respect ezalaki, kobanga mikolo. Mais génération ya lelo, respect mpe ezali, mais misusu baza ndambo, misusu mpe baza na bacaractère na bango. Mosusu mpo koconseiller te mpo aboya na yo, aboya na yo puisque alekaka na internet mpo toyebi ye. Soki olingi apporter un plus epa na ye, akoboya na yo. Donc otali kaka likambo oyo eleka, omona okozanga force opesa conseil. Mais dans notre époque, nayebaka ya na ye elobe sukari devant la caméra na otala, ayebisanga abi abi apo yo oza leki moko, il faut bozwa relève. À l'époque déjà, elombe wana ojo na salongo ti aye kosala groupe na bango, asalaki simba ti lelo, ayeba mpo bakozwa relève ya makasi. Botika te, fo seba tosololaka nde to makambo mosusu ayebisa ngai ti eloko ekoma kozonga. Ozo comprendre? Donc génération ya lelo eza bien, eza mabe te, eza na batalent ebele, mais juste encadrement nde ezanga mpona mboka. Encadrement ezanga, ori attention ezozanga mpona biloko ya mike mike, puisque biso Bino banani baencadra bino? Biso bato bakadra biso kaka epa ngarelanga biso, ezaka blague te. Wana epoke totabela bamama Malesombo, Onimada, Bamongita, baba bazali wana. Ozo comprendre? Biso ezalaka bongo, baya Josco ba c'est biso ezalaka, omoni, génération na biso ezalaka ma génération répétition. Frank Semai, beaucoup ya répétition du lundi ti mercredi, bosalaka ta mosusu 3 jours ya répétition. Baséance mosusu tourne film nini mikolo, faut totourne film boye, allez, Kosovo e Kosovo, faut tourne yango. Bobandi répétition yango chaque jour du lundi à vendredi, et puis boyaka ndenge nini? Boye 8 heures, ye moko ngada yanga dosi ayaki déjà, aza wana. Boye 8 heures, bandi korépéter, borépéter, borépéter ti heure moko bozwi pause, heure moko so borépéter lisusu. Mais lelo eza un peu mwa pasi, bato barépéter mingi. Lelo ezalaka omonaka bazwi mutu aza mobali kitoko, aza mwasi kitoko, bapesi ye phrase, ale alobi na ye mpo kino ayeba koloba. Même yo boye okoloba bien, okosala mpe théâtre, ale batie yo kaka, bateki yo, esili. Mais biso ezalaka vraiment art. Biso depuis 1995 nde nakomaki vraiment koteka. So nabe nazonga ntango nabandaki théâtre ya bantiki ya banini wana, toki eso mosika, mais nazwi vraiment kozama comédien ya koteka déjà à l'époque na baproduit kwa badizoizo. Oyebi dizoizo kaka moko na le dizoizo ezaka biso, bajako Sayala oyo kaka seli wana, badamien Dimonekene, ozo comprendre? Ti arme lourde à l'époque déjà, ozo comprendre? Baza ebele. À l'époque na Brazzaville ezalaka nani, Medal Mosodia, image et musique avec Lozo mabenga koro pere nchene, docteur Papi Mosuyi, makambo oyo bayebi à l'époque déjà, ozo comprendre? Wana ezalaki sikoyo botravaille bathéâtre yango, eza bayaka kozwa groupe Chic Choc Loyenge, baprograma nani, par exemple Damien Dimonekene présente Chic Choc Loyenge lingada na Ngadios, ezalaka bongo. Après Nzonzingi eye, Nzonzingi ebanda kala, ebandi lelo te. Eza koma basangisi, bazwi vieux Ngadios, bazwi Defete Mama Chako, bazwi vieux Bale Mondial, bazwi Papa Mangobo. Papa Mangobo abengi bato, basangani, bakei kose produire quelque part, eza Nzonzingi. Mais biso sikoyo ekomi Nzonzingi nde mingi ya image. Mais wana soki ezaka Nzonzingi yango, esama ndeni baotravaille na baprofessionnel, bato bazalaka bayebi dia boulot, baoza motu par hasard te. Oke soki aye mondure, aye bapesi rôle boye, osentir que c'est bon. Mais sikoyo Nzonzingi ya biso ya différent, omona bakozala mosusu omona asali théâtre te, bokoti na scène boye, aopesa yo makambo te, donc ozwi mosala ebele. C'est ça la différence. Donc génération ya lelo mingi baza bandeko mingi oyo baza baparvenu, mpo biso tozwa baformation. Oyebi ke Mwamba ya inaka atangisa biso. Ah bon? Wana Shisho Loyinka? Oh, mina biso ya solo te. Oye Mwambai, même ere tokendaka poto na bajani awa, totanga wana nini awa nini, apesa biso bacours wana na zo. Mwambai, oyebi ke professeur Elbas ya improvisation, ntango ngai asali groupe na ngai, bapetit oyali nkoyo, bango tu bamo bajo kalema, nazwa vraiment professeur ya ina aya atangisa bango. Est-ce que comprendre un peu? Souci ya koapprendre, volonté wana. Biso toki to apprendre te. Congolais alingi akemba moko, bukanga lonzo, lamba lelo, lia lelo, bukaka lelo. Omona Elbas aya abandi koexpliquer bino improvisation c'est quoi. Tala bageste ezalaka boye, on ne joue pas comme ça, l'expression compte plus que le mot, tala basalaka boye, bazo apprendre yo ti omona etikali. Nde omona biso ezalaka tina alamuki ntango oyebisi ngai na voi na se constater, je vais exercer dans yango très sans problème. Mpo topassa vraiment ta biso orépéta Jani Fa ayebi, puisque à l'époque Jani Fa azalaki chef ya répétition, après comme chef ya groupe, ngai nakomi directeur ya groupe administratif, donc tomarchaki bongo. Voilà. Très bien. Alors pire yo mpena na théâtre kobanda nde bobandaka wana, c'est vrai, kombo ya notre regretté Lili Kamba ezozonga mingi. On comprend déjà que ozalaki na baaffinité na ye, mais pire yo baoyo baza vivant lelo eza nani? Bo baza vivant lelo, nakobaki intime na yo. Intime eza trop dur, mais j'avais des frères, todépassaka dimension moko boye ya master, tokoma na dimension ya ndeko. Donc nga otanga pire te, po pire azalaka pirate pambapamba. Nga kotanga bandeko bazalaki ebele, lokola Dadi azalaki ndeko, Jani aza ndeko ti lelo, na masi na ngai José de Londres, sida ya bilele. Po José ma ye ma ye sikoyo José ya mwa différent. Puisque ye tobanda ma kobeta batour, kobima masa omaki no bobenganaka bostafaka mpo moni bokoza wana ndeko no mosusu ya famille boya bino tout bien, mais moko ye bosalaka makambo mosusu, kosala misusu te. Azo ezalaki mwa bobengani, boke mwa staff, boke mwa boye, boke mwa nini. Donc en tout cas bango nyonso baza bandeko, bango nyonso voilà. Na même titre, hein? Bango nyonso baza bandeko. Donc c'est famille. Bon, malgré Gianni, il faut eleka, puisque ye topasana temps ebele ensemble. Donc Gianni akodécortiquer yo ngai oyo makambo mosusu Gianni ayebi, moto mosusu ayebi te. Même ndenge makambo mosusu ya Gianni oyo ngai nayebi, mosusu mpe ayebi te. Ndenge moko mpe de Londres, ndenge moko mpe ezalaka na masanga tosoki tomina. Donc ça veut dire que on était comme ça, voilà. Bon, et empêché te mpe bandeko mosusu bazali, hein, tout le monde toza ensemble. Quand nakiti ovandi quelques jours, nayambaki frère na yo Bienvenu Caleb Tokebana. Ah, Bienvenu, c'est mon frère, oui. Ouais, mon frère. Alobaki moto lokola Ursel Peshanga, c'est vraiment abengaki dadi. Oui. Sila Bisalo, Bekam abengaki mpe dadi. Belle Vie abengaki mpe dadi. Donc aza wana bana na ye. Question na nga tuna yo, ndenge ozala na biso sincère, entre yo na Gianni Fay, nani abimisi bana mingi na monde ya théâtre oyo mpenaki ovandi boye? Voilà, ah te, oyo papa na nga dadi, ndenge Kalela abetaki tolo awa mpona bana na ye. Te, non, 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 ba Ursile basila kobenga, bakobenga Kalebe dadi par rapport Kalebe aza patron ya groupe na ye monene, abimisa mpe bato ebele, ndenge batravaka en collaboration. Ngai mpe na dadi epai mpo na mpe président ya bamour bazali oyali koyo lelo oyo. So bato botala omona na jouaka na langage ya bakongole ya ngambo, aza bapetits taomisa mikolo oyo, bagarçon Paris Jo Kalema, baza batinda mbei, baza ebele babima. Eza te ke ngai na Jani to se compare na misi bana ebele. Jani banda okendaki na nazongi nanu te, aza koévolue nano na Schengen, aévolue mpe très très bien na groupe na ye Jani Fai. Mais ngai aza wana aobimisa boya ngai, bon, nayebi te. Na bato babima bana te, bato babimisa lelo te, bato babima bakombo na bango eza bawana poto, eza baza awa. Mais Amour mpe abima te. Oui. Kasi bongo Amour auta oyali koye wana, oyali koabima mikolo baosepela na ye, ayo te mpa na ngai te, baza ebele. Non, ça veut dire que biso sikoyo bana basi baza na poto wana fi moto oyo mpena monaki te, ye ngambo nasala ye. Te, nalingaka kobeta to na ngambo nasala te. Na biso eloko moko nano, est ce que oyebi ke Bellevue leki na nga Bellevue, premier nzonzingi asala na vie, oyebi asala nzonzingi epa nani? Ngai. Vie sambizanga tita fini wana moto ayaka nobi nani via, est-ce que comprendre? Chichoko Loyenge ezalaki groupe ya Ngadi, ezalaki ya biso te. Mais par contre tozwaki rôle na Chichoko Loyenge nde ya koetaki bakonzi ya mouvement, mpo tozalaki bachef non à l'époque baprésident te, mais toza koka baprésident, donc tozabi toza bachef, mais niveau moko na baprésident ebele. Tobimisaki nde ndenge olaki baleki ebele, tozalaki ke tobimisi bango na monde ya nzonzingi. Mais ndenge kotanga bakombo, vraiment ndenge bango moko balekaka batangaka, oyo ozala reconnaissant atangi, ndenge vraiment te que otangi boye, otangi boye, mosusu mpe akoleka mpo lokwa ye osala populisme ya kombo na ye vi asala boye. Mais nasepelaka na bo bandimaka, ozo comprendre? Ezoka moto oka Charlie Nongi videlo eleki nanga baka, ah, moto amisaka na monde ya théâtre ya po na monde ya nzonzing, tu vois, esalanga plaisir. Andimaka bongo vraiment, yango alobaka Nzambe apambola ye. Moto ko aleki na ngai Mutombo, aloba yango vie moto momema ngai, nandima na ngai, ozo comprendre? Baza ebele na kotangataka bango. Moto kaka amour abaka nga ma papa na ngai wana atianga boye, ozo comprendre? Neti bakoya lelo baoloba pour citer que cela, mais baza ebele. Eza honneur ya biso nyonso tozosala mosala bien. Ntango baoreconnaître ngai, ce n'est pas que moi je suis soki ndenge nini, non. Ntango so peut-être ye kuta kosala makambo, mais aoreconnaître, ah, mais nana makambo, mais vie wana ajoua rôle mpona azala oyo naza lelo. Ntango bareconnaître, esala yanga bien, voilà. Donc entre yo na Jani Fai, nani mpena oyo Labri nako kobenga dadi na monde ya théâtre? Kobenga nani? Moto mpena, c'est-à-dire ke apesi mwa Labrine makambo na monde ya théâtre, eza nani? Labrine ti nayengi nakota na terrain ya dadi na Labrine te. Baza ndako moko, baza en couple, je ne crois pas ke nakoki komitia na kati wana. Te, tozo théâtre, vie privée te. Te, kasi nayoba, kasi na côté théâtre normalement nayebi te, mpo Labrine mpe film ya liboso ya joie, ngambo napesa ye makambo. Premier, oh, mais c'est caméra yango oyo te, oyo moto aproduisa yango, yokanga nkombo asalaka so production te, Jaco Sayala. Jaco Sayala. Jaco Sayala, ezalaka film moko ezalaka. Vieux toucher jouer, voilà titre ezongi. Yandi Mosi azalaka vieux moko boye toucher jouer. Ça veut dire que asimbaka tiki donc osa bina mwasi azokela mwasi te. Ok. Mais soki asoki akende kosimba ndoki, ndoki ayebisi ye ngai batikaka nga te. Bato bana poto ya film wana. Film ya liboso ala beni nga nazwa ye na ye na ye et puis film na nga nakoma. Vieux toucher jouer. Yango tosala l'abri. Non, mais film yango wana. Après, mais moto aya na l'abri na Chic Choc Loyenge, ezaka Gianni. Aye na ye abandi ko jouer après moko akimaki. Oh non, bah, moi quand je dis des choses c'est à la caméra. Akimi ayaka soutien. Après na oh, yo bayaki na Gianni jouera bien. Non, papa président, zongela répétition. Après zongeli deuxième souffle. Nde après na zuye, nzozinga liboso pa, obisi kumiraki soutien toke non. Mais à la fin, ngade ngade aussi moko azui susu apesi makambo. Elle est ce qu'elle est aujourd'hui. Donc voilà. Je profite pour dire bonjour à celui qu'on appelle le sommet d'Himalaya, Rami Dangalia, pour autrement dire Randall, napesi mbote, et la reine de Zamunda, wana mama bana. Mama bana. Napesi la reine de Zamunda, kata Liège, aza wana leki ya bébé botul, napesi mbote na bandeko tout. Na jeune frère na ngai Andy Kapend, Andy tosololaki makambo ya chantier, puisque Andy aza jeune frère moko entrepreneur, aosala makambo ya échafaudage na Kinshasa, ana compagnie monene na poto, mais ana kini mpe avandisi makambo. Félicitations. J'irai là-bas pour filmer, pour mettre ça en exergue. Bato beba mosala osala nini, tosololaki na Armand mwana ya centre-ville, voilà. Armand Félicitations, centre-ville. félicitations na ye ndenge azobundela parce que tolingi bacongolais surtout des jeunes, hein. Oui. Basala mosala. Il faut bakanga Andy Kapend, Andy Kapend, Andy Kapend. Ah, Andy ça, Kapend, bambote ebele parce que ozosala honneur mpe ya jeunesse congolaise. Ouais. Et ça biso bien. Alors, aujourd'hui, donc, nous droit au but. Oui. Est-ce que la période na bino pe Sodome et Gomorrhe existe na théâtre? Sodome et Gomorrhe. Sodome et Gomorrhe na théâtre. Parce qu'aujourd'hui, nayambaki leki na awa la duchesse nde na otala nde na otala ye, mais namonaki ma ya misu nasala maneti na ye etambolaka pasi elekaki komona na théâtre bakolo baza te, baleki baza te, bana baza te, mama to papa baza lisusu te, confusion totale. Donc Sodome et Gomorrhe, mama kozwa mwana, mwana azwi mama, papa kozwa mwana, mwana azwi papa. Donc kuna sexe eloko pamba. Est-ce que na sere na bino mpe ezalaka ndenge wana? Franck Semaï, je sais ce qui se passe à la télé maintenant, à internet, ça bouge. Qu'est-ce qui se passe? Ce qui se passe, c'est que bah, propos Mike alobaki, bah, tu bélé, mutomta comme ko ndenge na ye. Oyo azo défendre, oyo azo loba, mais quant à moi, je ne peux pas entrer dans ça. Na tuna question ya sere na bino. Non, yango na baboye. Comme ezalaka Yo répondre na ba question na nga. Kasi yo kasi. Sere na bino ezalaka ndenge Comme eza makambo, ezo concerner makambo. Na tuna mambo Mike te, na tuna ye question. Kasi yo lobi Mike. Alobaki. Nabi alobaki. Ye mambo ya lelo. Nga na to zongso na kala na sere na bino. Est-ce que c'était makambo bongo ba ko exister? Je vais te dire un truc d'abord. Oui. Au moins libale qui par place. Ce bato balinga dans le sérieux même dans l'art. Ça passe. Vous comprenez? Na ko bateke série moko côté moko bato bakolinga te so baosala esika moko soki ezalaki sérieux on avance. Na to kopesa neti défaite mama chaque fois. Azalaka na papa Kimatseke. Oyo bali la série nini. Mais tango bazalaka ezalaki ya bosolo. Bato to bayebaki bango ti bakomaki na niveau mosusu. Vous comprenez? Donc voilà, ça veut dire que soki likambo eza sérieux qui par place mon frère. Soki eza sérieux. Ezalaki nango. Donc nga na répondre ndenge olobi. Soki ezalaki sérieux, ezalaki par place te. Même na bureau, même na journalisme. Soki journaliste oyo asepeli na bakobala ye, même na gouvernement oyo asepeli na kobala ye, même na église, bosala na église moko. Soki bolingani bokobalana, mais ya te po bosala na église moko non. Voilà. Mais c'est ça quoi. Mais ngai na préféré te na kota na terrain yango oyo. Terrain nini na na mama? Oyo ya koyeba série na bino, sérieux oyo balobaki. Mais c'est clair. Moi je ne suis pas dans ça en fait. Mais na bien. Neti moto ko asaisa tango alobaki makambo ebele oyo Mike alobaki tozalaka na kati, mosusu mpe tozalaka na kati te. Mais place bato baza, c'est tout à fait normal que makambo mosusu existe. En tout cas là, Yo ozobanga ngo bwana. Na, eh, oyo mi parfum de bonne odeur, la racine est pivotante du théâtre. On a moni kobanga na kamwe oyo ozalaka bongo te. Hi, oh, parfum de bonne odeur, la racine est pivotante du théâtre congolais. Mais na bonde, je suis pas na bonde kokota makambo mosusu. Ba, nde bandeko balobaki propos ya moto na moto eza koengage. Olandaki Mike ye moko? Mon frère, moto na moto alobaki makambo na ye. Propos ya moto eza koengage. Olandaki Mike? Mais oyo oyo yambi, hein, eyali nkoi. Apose ngai makambo na ngai, ngabi makambo nyonso Mike alobaki, aza mokolo, eza koengage Mike. Oyo Fiston Mafinga Saïs, le patron, alobaki, eza koengage ye. Oyo le parfum de bon odeur, kende makambo mosusu kinga mpe na loboyo ya ngai, ozo comprendre, ngai mpe na loboyo ya ngai oyo eza koengage ngai. Kobanga, non, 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 laisse. Nga na kamwe, obangaka te? Ochange po te change? Te, kobanga te, nalingaka te nakota na bapropos ya engage na ngonga te. Ngai naloba makambo na ngai na télévision comme je suis là, nayaki tuna ngai apo ndenge mboka mboka, il faut avancer un peu. Et puis meke yango mpe abaki ya bo excuse ye peti, esilaka te, bosisa yango peti, abaki bolimbisa ye te. Babi malgré pardon, il faut subir. Bon, problème eza te, mais je veux pas entrer dans ça, voilà. Yo olimbisi Mike? Esinga ata mpona Mike. Mike, c'est mon jeune frère, leki na ngai, toliaka nde fufu esika moko, nakenda na ndako na ye mpe aka na ndako na ngai, oza comprendre. Bapropos alobaki, soki ezalaki bato mosusu, bato esalaki bango mpasi, mais il a dit à s'excuser. Alors on doit avancer, on peut pas tozola Mike, tosala nini, toboma ye, tokunda ye? Non, c'est notre frère, il a présenté ses excuses na oyo elezaki bango. Bolimbisa ndeko na bino soki oyo amonaki eswaki ye, alimbisa. Oyo amonaki eswaki na yango ye te, on continue, voilà, c'est tout. Est-ce qu'aujourd'hui, quand même, tokende yango mpe na facette moko boye simple, actuellement, oza na baleki ebele ya famille, papa moko, mama moko, ya mibali, ayeli yo mwasi? Nga nga nde naza na grâce wana te ya kozala na leki ya papa mo mama moko. Fona rectifie yango, ngai nabotama nga moko, mama aboti nga, après bakabwani na papa. Papa akebota, mama continue vie na ye, so na moto tia ye kotika biso wana. Bon, na baleki kaka oyo? Na baleki na sikoyo bademi, côté papa bademi, côté mama bademi, naza entouré sikoyo na bademi. Na bademi, na bademi, na demi moko ayeli sikoyo. Bon, ndenge namoni fille wa théâtre wana ya pembe, monangi na bala ye, ye olobi nini? Oloba nini? Papa, bafille ya théâtre sont des belles, basi basi ya solo comme basi nyonso. Il faut bala ye so olingi obala, olingi moto obala po aza salaka théâtre. Théâtre ya lisumu? So natuni question parce que bafille ya théâtre lelo bakomi diabolise, bakomona bango ndre sous femme. Te, basi ya théâtre baza basi ya korespecte, mon frère. Pesa bango valeur, basalaka kaka mosala na bango, eza métier moko noble. Donc soki moto alobi abala mwasi ya théâtre, tika ya bala mwasi ya théâtre, eza choix ya moto. Théâtre eza mosala kaka. Ngai mpe naa moto ya théâtre, mais nazanga bapenga moko te. Donc elakisi ke topesa un peu valeur na bandeko na mosala. Donc voilà, totika makambo. Mwasi ya théâtre aza motu, aza na droit ya vie comme tout le monde. Théâtre eyaka métier, donc voilà. Conseil kopesa, parce que aujourd'hui, peut-être sans pourtant toyeba, même biso mpe côté toza bavictime na ba, hein, na biso totianga bachroniqueur, bachroniqueuse. Bon, natiaka en général moto aza na visibilité moko boye nde batraitaka basœur na biso, ezala ya biso, ezala ya côté na bino, on dirait basi moko un peu légère. Conseil kopesa bandeko na biso ya basi, se comporter ndenge nini mpona kolave image na bango? Qu'est-ce qu'elles doivent faire, toutes ces femmes là? Eza juste que tozalaka exposé, toza exposé, et puis toyebaki mabe ezalaka ya biso te, Frank. Ezalaka te moto asalaka théâtre nde aza moto ya mabe. Na mabe eza kutu partout, kutu koleka moto mosusu ane star te. Moto makambo asalaka, obi waw, biso koya mosusu tosalaka mwa effort wana, tozala un peu réservé na mamobele. Donc kolave image eza te ke obi na moto mpo balave moto image. Image mpe ya moto eza nango mabe te, image ya moto eza nango sali te, eza kaka ke zalaka oyo ozali, se comprendre. Donc ndeko to asalaka théâtre to ya mwasi, azalaka oyo azali, azali, azali. Ça veut dire que ezala sûr na yo. Toyebi bato kwa Bafatu Miracle, aza femme ya respecté, Basonia oyebi, bato ka Badomaze oyo nabengaka aleki na ngai, abengaka star Metapinga, bato ka bamama Bénédicte, mwasi ya Pachiko Kuitila, mwasi kutu évangéliste théâtre, ozo comprendre, Frank Semai. Tokozwa babekam sila lelo, baesi mpe shanga, babellevue, ozotanga bamere valava na London, bazali basalaka théâtre, baza basi na tu, baza ebele wana, bakata baza wa, baza ebele. Donc ça veut dire que basi ya théâtre baza bien. Oyo natangeli yoka wana, ce sont des femmes de valeur, ozo comprendre. Baza ebele, bapetite nanga BBC Niol, bapetite nanga Bibishi Tuseko, hein. Donc ça veut dire que omona ke baza ebele, baza basi ya valeur. Oyo natangeli yo wana, yo okakoyenda oni, ozwi elelo mpa Kaleb, ozwi bamelina, bazali, ozwi badani, babénédicte, bapetite nanga Amour Clarisse, bazali. Donc ça veut dire que il faut bopesa bango bavaleur. Oyo natangi loka wana, mpo baza ebele, misusu bakima na motu. Yo mona bo natangi wana, ozwa bango pete. Basonia Evoloko ozo epete. Non. Moi mon frère, ce sont nos sœurs. Topesa bango ba valeur. Quel que soit ba biso bato ya télévision, moto akoloba eloko moko boye, esali lokola likambo moko boye, oyo azwi yango asali yango boye, azwi yango asali boye. Ce sont des amalgames qui va nous avancer à rien. Ah ouais. Yango ntango opposition ya question na bi nalingi nakota na makambo wana te. Puisque nakobi yango kaka, ce n'est pas seulement ça qu'on doit parler tout le temps. Ozo comprendre? Très bien. Soki oyo leki alobaki eza erreur, abi bolimbisa ye mpona bamisusu. Bo biso bamoni yango eleki, donc on avance. Nabi mabe. Et bien olobaka bien. Alors, Ouais, c'est vrai. On doit avancer, on doit avancer. On doit avancer, C'est la c'est famille, la tout. famille artistique qui doit rester sacrée, unie. Malgré ça difficile, puisque tout ça va coq à jambe trop. Pourquoi? Attaquer monsieur Affiso, c'est ça, il va combattre et trop. Et là, et tu n'as bien affiché, ah patron. Ça va- Et j'ai la côté et dérange. Ben, même pas. Bon, il ça, il bien, la racine est pivotante du théâtre congolais. Ma fille a bien bongo, la racine est pivotante, le parfum de bonne odeur. Oui, mais la question, il y a la racine Bien sûr. principale, ya théâtre. Tant que métier principal, c'est quoi? Vraiment, c'est moi, c'est quoi? Yalaka yala fuma mbanza. Aussi, papa Koyo Albani, bon, un bengi principal. Est-ce qu'il y a pas quoi dit? Et en sens tel. Ezalaka si. Et ça, et donc, monter, à ça, quoi, c'est makambo na ye. Soki abiki ya patron, abimi mpe, asidefendre makambo na ye. Ntango abi la racine est pivotante, soki oye omona boulot na kooriente yo mpona ya ngai, oyo ayebi ngai makambo ndenge na travaillaka ayebi. Ayebi ke non, apo blague te. Tokenda Bercy, de la forêt, le roi de la forêt, ntango azwaka bafisto saisai, baesobi banani, tokenda Bakenda Zénith. Zénith wana, omoni bango bazalaka nani ata ya otravaille te. Ok. Biloko tout tojoi ngambo na komango. Ok. Tuna bango. Mpo nga kendaki mwa poto avant. Ah ouais. Tokomi bango ba respond bango ba bango ba ye ba bon yaya yo soki oyaki deja mwa liboso biso to biso oyebi kaka ba otaki koya nakomi kobule tokosala eloko boye na propose bango wana na hotel babi ah yaya eza bien tokosala yango na propose su mibale tokosala yango bango tuna si ya tolo ozo comprendre. Et puis Fiston abi akamwi tokojoue na gymnase Maribel oyo abimi wow oyo abimi oh ntango wana abimi oh nazo na vestiaire oyo naloba yebi bango to bayebi abi ah nga buleki omei na miki gaz esili me oza kaka ngabi la racine et puis peut-être toseki. C'est ça l'ambiance. Ozomona toseki, tojoie ensemble, toepata mokili, tobeta gymnase Maribel ba plein à craquer, tokenda ba Lyon, tokenda ba Allemagne epai ya Pachi Okuitila, tosala mosa biso. Mais en fait c'est ça yango fo tosalaka yango. Nous sommes dans ça. Ozo comprendre, oya awa bafilme tozokoma ezokota na ba YouTube, bato baosepela nango. Nga azalaka nde pour ça, nga aza acteur comédien. Ozo comprendre, nul n'est parfait. Nga mpe naa mabe ebele ti na motu nakozanga mabe te, mais pourquoi okozala mabe nanga kotia ngo na exergue? Donc tosala mosala, ce qui est important. Mais soki makambo mpe mosusu eza ya mabe, il faut mpe todose mpo toya bato, tosala effort, tosala mpe makambo malamu. Voilà, c'est ça. Alors, avant na tozokota makambo ebele, il y a tellement de questions. Ti, pas de problème. Il y a tellement pas, de questions. Pas, je savais. Je savais. Na ye kaka orebondi Je na bandeko balobaki. Napesi mama Maria Quadra, mama Maria Quadra na kati ya Paris. Tout le monde Mbote dénonce. ebele. Tout le monde dénonce motema mabe, jalousie, complexe na monde ya théâtre. Nga kutu nasanganaka lisusu na bato te, nakoma na kwe na nga, nga kutu na evita masanga, nga kutu. Et pourtant mosala eza mosala moko ya lisanga, il faut kozala moko mpona kokabola makanisi. Est-ce que oyo nyonso bandeko baza kodéplorer na monde ya théâtre, yo mpe aussi oremarke eloko mwa ndenge wana, mwa complexe, kojalousie baninga, mwa boye, et puis kosangana mingi créera toujours baproblème, osoremaka mwa eloko ndenge wana? Franck Stemai, ngai na bomilo te, eza kosevante te. Nga na rancune na comédien moko te. Soki olingi luka moko ayawa alobaki mpo na rancune na ngai, non. Si il se passe un petit souci na collègue, nakendaka mpe vers ye na biti to moto meme ata ndeko nanga Jani dernièrement oyo bato batiaki basongi songi makambo moko boye esaki me bowelaka nini? Obi non, eloko te, ezaka bato bazalaka nsima ya biso te. Etala ye alobaki boye, tala kutu nayoki alobi boye, motu moko takenda kokoselanga makambo kuna ayebi te, otala po alobi na kini place moko aotonga yo boye. Ah ngai ok, rien. Mais après toyo comprendre ke eza bango ba amalgame yo koavance biso te, toluki cesser le fait po eza eza libota, touti mosika. Tala bato mama Chako atiki biso lelo akei. Hier ezalaki Dani Dikambala atiki biso, on a pleuré comme des gamins na ndeko na nga Zigura. Ça veut dire que biloko mosusu eza ke tokolobaka yango te. Ngai biso ozalaki ebaka ata nasalaki émission moko epa tosala émission ezalaki bauta wapi, je crois eloko moko ya bongo. So baki kote ebaka ata puisque ebaka ata age na biso tobandaki banzela moko. Ebaka ata obi ti lelo Naza seul moto apo alongolaka chemise nasepeli nango, soki eza ya sika alongoli apesi nga. Alobaka na télévision. C'est que ngai, c'est que j'ai peur de rien en fait. Est-ce que tu comprends? Abe apa alongolaka chemise na ye akabeli nga. Po ebaka ta ngala bili bali chef ngoli okwa jo bali ngala mwa mingi bongo papa balenge ya eza lutu na ye style na ye. So ni pe na ye boye nayelaki ye bachima moko boye ya kitoko po alingaka yango, il faut napesa ye. Ozomona nayela po na yela ye moko pe te, baza ebele natangi ngai ye. Puisque mosusu moko otanga ye boye omona siliki, ah, po apesa ye nga ma basket wana akeloba te, mais ye moko alobaki yango, nalobi yango. Ça veut dire que na ye ya mingi epa na ye topemi, on a mangé, naki omona baoyo tomoni. Donc ça veut dire que nga naza sans problème, sans frontière. Et puis ntango biso tosala théâtre oyo tozaka bien na badadi, ntina kenda poto toza na staff ke bopemi na bandeko, bolie bomeli. Ngai ayaka Kisasa, salisa abe yanga na ndako na ye, abengaka nga, alambi ye moko, moto alambaka kutu, tolie tomeli. Phénomène sobi azwaka nga, ake na ngai esika baliaka bambisi awa, tose distraire wana. Defe dali likambo banda kozwa nga, toke soki wana nga mpe na Liège na ndako na ngai, tout le monde alekaka. De Londres ayaka na palais, ayebi ndenge mesa ezalaka. Meke la Duchesse ayebi ndenge nanga. Fatomas napesi ye mbote. Asolozolo devosi mosusu bakenda basisa ye ayaka na palais okaka la reine des amunda aleki na bango to bato ya Bandundu mponga bala moto ya Bandundu muyaka, ozo comprendre, nga muyaka bayaka na palais shenga, tout le monde soki awuti batutu bayaka epa na nga, bamama bayaya nga. Josco Mbulu ayaka alali, nga nakendaka na lali epa na ye mpe so nakei Luxembourg. Mama Bénédicte oyo abatie okuitie, donc ça veut dire nakotanga baza ebele. Donc baalisala akoyebisa yo salaski ayaka na palais, soki aye duto na ndako na ngai, yebi ndenge ngai nayambaka bato. Soki ngai mpe naye bato azongisa nga mpe ascenseur. C'est la famille. Non papa, entre nous d'abord, na mili yango mpe ya tete nango mpe moto alia poisson te. Ok. À part nayoka bapropos ya Ada awa atielaki poison, et puis naye koyoka ya jeune frère na biso mosusu, Raïs, et puis nayoka koyoka ya Vie de Loin. Mais gloire à Dieu, ils sont vivants. Soki c'est pasaka bongo, Nzambe abateli bango, gloire à Dieu. Mais motu ben à part wana, nayoka na motu moko te namona oyo batielaki poison akufi na poison. Basala otobisiki ya na poison, moto akufi na poison na tete ya te. Mpo namoni moto akufi na poison te na théâtre. Soki eza moko oyo oyebi, rappele ngai. Non, rappelle moi. Non, toyoka yo. Kasi nana bon. Yo na matela maman ndo koleka ngai. Donc mo tanga bakomba na facilement. Nani asa akufa na poison na théâtre? Mais fidèle quand même emaki ekendaki mabe. Oui, leki nanga. Omoi vidéo wana. Ekendaki mabe. Omoi vidéo wana. Leki nanga. Il y a deux fois tu sais, Charlie Nongi. Ozo comprendre? Ah, artiste oyo ke nayebisi Placide Mongwele, omoni rôle oyo moto akobeta yango leki nanga moko vidéo. Mongwele bino apo bana mike mike ngai te ezela okomona ye na dusupu nabosanaka eloko wana te. Mibali ndoki suka na film, toluka moto ajoue domicile ke esiba tala bina na leki moko ezala zela diable e na Charlie Nongi frappa dusu polaki na antenne aomonte na chicho kolongi alipoki nga dudu kata montage tike lonyakala yaka mbango awa nini chef nga biyaka eloko ifo onya ntango anyati biso na motema ofungama, ozo comprendre? Mais makambo wana euti wapi? Bino bovivaki na unité, bovivaki ensemble. Mais yango na biso ngai nazalaka na unité ti lelo, ti lelo nazalaka na unité. Ngai abengaka tout le monde, ngai me na poto nabengaka baleki ebele, tosololaka ebele. Ah, leki nanga ndeni, ça va? Biso mpe babengaka nga mpe ndeni nayebi babenge batoka baleki nanga eza ebele, babengaka be ya ngai, tomelaka mpe kaka ensemble. Otyelanga poison ozwani papa, so nakufi ozwani nzungu tokati na olambela ozali eloko te. Towela nini? Okóma nunga te, nga mpe nakóma na ngai yo te. Sikoyo obomanga mpo wani, ozo comprendre? Voilà. Bon, toyebi te qu'il faut kende kaka bongo botaba mpo babomo te mpo bosala eloko te. Non, mais totaka mpe ndenge tokendaka mpo ngai mpe naza mpe moto koliakaliaka bandaka te. Non, j'ai des gens qui me respectent, oyo tozalaka bango bien, oyo ndenge ezalaka par principe. Mais nakoki éviter tout le monde te, sinon tu vas rester tout seul, ozo comprendre? Ozotika yo moko. Tokota ndenge toévolue, toyokaka kaka ndenge yo boyokaka. Mais yaza kufa bon videle, oui, Nzambe abateli ye, il est là. Tokaki mpe Ada Ilonga, tokaki mpe soki na Raisi so nayokaki mposi nga azalaki te, ozo comprendre? Après ntango naye namoni nayeba kutu ntango nakitika boye, naokende kote ya Limete epa famille na ngai, namoni Charlie, ah, toyambani leki nini, abi ya sikoyo nzoto kolongono, Nzambe abateli. Ah, gloire à Dieu. Leki, il faut ozala parce que oza espèce moko makasi na kati ya théâtre, ozo comprendre? Bactère wana oyo aza espèce en voie en disparition. Voilà, ça veut dire que ngai nazala na limite na motu te, nazalaki na motu te na place te. Moto oyo osalanga fo tokofeli ni mwasi ni mbongo tobeli te. Voilà. Alors plus ozalaka bien na tout le monde, oproposaka nini? Mpona tomeka mpe kolongola mwa ba comportement oyo ya mabe ebandi kokota na monde ya théâtre, parce que yo oza vraiment soso pembe, olinga unité, okotoyaka no tout le monde. Oproposaka nini esika oyoki awa awa moto nge elingi kobanda kopela? Tika ete naya mbangu, naboma moto awa, nakomoyoka mwa sango moko abe te, naboma moto mbangu mbangu. Apparemment proposaka mpe eloko te, ozaka na bato na yo, mais tu proposes rien tant que prince de la paix. Omoni nga, soki la Duchesse na Anse Luzolo, puisque mabiki nga na jani na moko mwa mbebe ezalaka te. Soki toni Anse Luzolo sikoyo na caméra obe la Duchesse obi, si y a un petit souci, est ce qu'il y a quoi conseiller kabini nga na so so y a un petit souci entre Anse na Mike, nasololaka na bango, navandisaka Mike, non, la Duchesse boye, 2 minutes président meme. Ntango makambo ebandi na Anse Luzolo, nga na koconseille bongo. Soki yoki nga te, oyo no danger nosala nini? Ntango ebandi, yayaki match oyo nga nayebi yango, ebandaka na match na Bruxelles, tobeta match contre bajournaliste. Mini aya apesi nga rapport, abi ve tala makambo eza boye boye par rapport à boye, par rapport à par rapport à bona. Obenga Anse, nasoli na Anse Fatomas, tala masa Anse elama te mpona abi vie tala ezalaki mpona ngai. Bon, oyo mamoto wana ngai naproposaka 2 minutes. Ntango makambo moko esepasaki na ye de Londres, nasoli na Zose, nasoli na ye, obi aza vie na yo oyo naoloba, c'est la caméra oyo mamoto ya proposition, mon frère. Même ya na ye awa, makambo oyo ezoba Mike oyo, nga akemona Gabriel, c'est la caméra. Nakemona Gabriel, azalaki na mami, azalaki na bi makambo oyo nangi nakango esu te, botyango na se. Est ce que j'étais passé à la caméra pour dire ça? Abaki ya nayoki. Est-ce que omonaki mpe Mike asonto po conseiller? Mike kutu banda kala eleki nanga, tozalaka tosalaki kufa tourner film moko tosalaki oyo ezobima awa, asi abimisi yango première partie nango, tisi yango ezali Seconde Chance. Eza film ya suka, mama Chaka a joué, botala yango, c'est un bon. Seconde Chance. Seconde Chance, ngai ajouaki papa na ye na poto, papa na ye na poto. Alors il faut nabakisa quelques tableaux avant nake Lubumbashi. Ah d'accord. Tosola Mike, c'est mon jeune frère. Et je suis parti aussi voir Bakata, je l'ai parlé aussi, tosaki mpe na bamami bazalaki wana, on a parlé. Et non, c'est pour te dire que nalobi yango mpo otuni, nakoloba na nga yango te. C'est très important. Oui, oyo nayebisa yo, tosololaka, on parle. Si y a un petit souci, ntangi yoka ndambo wana, ozo comprendre. Est ce que oyoki mpe sango embargo, par exemple, ndenge aborde lisolo yango? Obi. Oyoki sango embargo bazo préparer? Nayoki yango te, nayoki yango te, nayoki yango te. Nayoki yango te. Nayoki te, nayoki te, nayoki te. Même ntango oyokaki o sila na Ursule boye na boye, je parlais avec Ursule Peshanga, azotala nga, namekaki beka, nazwaki ye te puisque bazalaki na mama na déplacement. Mais après, ntango na matanga, namoni mopesha ye ayepa ndeko na ye. J'avais oyebi j'avais des chairs de poule, namona baleki mibale bawana bayamba, puisque wana baleki na ngai. Nazwi bafoto mo tokangalaka, totya na boye na publie yango, abi voilà, c'est la famille. Papa, lobi eza ya biso te. Omoni, lobi eza ya Nzambe, eza ya Nzambe. Il faut tozalaka bien. Ntango yango toza na nini na biso, Emoni oyo vivant, oyo eza dirigé par le président Duche Kapanga, ours blanc, napesi mbote place azali. Emoni réellement vivant, tolinganaka te. So moto akufi, totondaka wana, totondana non na boye. Faut tolinganaka na bolingo ya solo oyo to eza bisalasala pamba, comme la Bible nous dit. Po bilobi nani olinga azwa nyonso ya mokili, aperdre royaume du ciel? Tosala effort ndenge Bible conseille biso, totika mabe, tolanda nzela ya Nzambe. Mais tosalaka mosala na biso kaka, tosala, tolinganaka boye nini, toya boye. Faut namona yo, Frank, tosololaka nango mingi, oyebi ndeni mo vie, ça va malgré mbala biso oyamba ngai, mais yoyebi tona bainfinité. Ozo comprendre, il faut kosololaka, komikitisa elongolaka nango eloko te. Papa, elongola eloko te, elongola rien. Yo no danger, ok, danger de mort, merci. Mais il faut koyeba kosola na bato. So likambo yali kosaka arrogance te, ki yo moto aza supérieur, toaka mabele, nzoto bisa, nzoto putulu. C'est ça, aimons-nous réellement vivant. Ebana na biso moko baartiste, eza mabe te, mbebe ekozala, makambo ekozala, mais tolinganaka na bolingo ya solo. Donc voilà ce que je voulais dire, quoi. Mais mais comprendre que na conseillaka. Ndenge okende na biso, franchement, nayeki bandeko ebele na ndako babeteli maboko. Na conseillaka ya jete basous-marin nyonso, guerre moko te ya bacomédie eleka sans na intervenir. Ok, motu moko aza boye, ngai nabengaka ndenge ni dan tia na se, nalobi yango mpo oyo osengi ngai, puisque et puis biloko ebimaki na miso ya bato, miso mpe ezali ebima te, mais naboma moto, mais nakoloba yango te mpo ebima te. Nalobi bongo, nalobi mpo ebima. Ozo comprendre, okotuna ba petit na ngai, bon, baleki na ngai nyonso mpo na bon na bango, nabenga bango baleki parce que bango moko babenga ngai, bayebi yaya leki boni, yaya boni, bango moko bayebi. Ozo comprendre, bango tu baleki na ngai. Tozala bango biyo moko. C'est en fait c'est une grande famille. Mm. Moi ça me eh, ça m'écœure lorsque je vois des disputes inutiles, des amalgames là qui nous avancera à rien du mm. tout. Mama Chako na mabele na bakonzi ete. Ça ne vient pas qu'aux autres, ça n'arrive pas qu'aux autres. Mm. Demain aussi ça sera à peau. Mm. Pour dadi akei na leki na eloko te. Bongo lobi so pe firenza te. Tu peux aussi être demain. Alors non, ino point. Pourquoi tout ça querelle? Bien sûr ça moi mbeba moko boye. Na zona timo libona kundo. Mwana soki asumi na liboko bakataka te basukolaka kaka. Et puis la vie continue. Très sage. Apo Firenze, le parfum de bonne odeur, la racine pivotante du théâtre congolais. On a deux fois. On va prendre la deuxième partie de cette émission, excellent fidèle internaute. Merci, je sais que vous êtes nombreux. Et parce que Maramba Solo et Kitoko, Bima. Non, mais j'ai beaucoup aimé la sagesse. Hein. Bon, vraiment aimé la sagesse. Problème exact. Nous sommes là. Voilà. Tango bana bengu ba kulutu fadara kulutu. Tina makanisi tina bongo. Mais bien sûr, faut ah faut apporter plus. C'est pas pour rien. Ya na ngai elombe alobaka na ngai po babini faut ozwa relève po wana abetaka to na ye po toza ba cours cours mosusu par correspondance. Ah ouais. Oh, ya faut ça benga nga na chicho olonga na simba. Abi olona te il faut jeune mario bozwa po. Maintenant ya chicho olonge na ye na simba ko jouer. Apo lata costume bango yaka. Nakepa biso mpe mwa mpenza basala eza ya luka te. Bino toza dernière dernière partie ya émission po bosakana mpe na biso na ndenge moko c'est-à-dire que non non ah, comédien nde musicien propre te omoni omoni sikoyo bato kaka bapapa chéri bon limbisaka ntango akomo ndenge pusi alingaka mingi et puis aya moko alingaka nga mpe mingi alingaka nga mingi aya moko alingaka nga mingi azalaka moko komeli a répondre yo nayebaka so jour moko jour asuka wana bana répétition na baoba naye naye propose likambo moko mpona makambo moko boye tobandi babandi kaka répétition mbula ebeti il faut akota juste akende abengi maître abengi mwasi na nga tramendo abi est ce que parfait de bon po aza kaka abi azali vi akatisa mwa na car akati makolo na mbula apo avandi abengi tramendo abenga apo napemi boye ozo comprendre ah na arrogance considération ah na arrogance donc na ayeba oyo oyo petit na nga ndeni ndeni miki mone okimi corona ozo comprendre esali mpe bien nga ndeni na président abi moko eza ah moko eza bon tokomeka kotala malgré makambo yango kote kuna ozoloba wana mpo ezali moko omonake likambo oyo akoyede ngai opropose yango ta mosusu liloba nde kuna ekosimba mpo ngai azala groupe na kisasa mboka mboka elekaka télévision donc omona ta mosusu likambo mpe ekosimba akomeka ça peut marcher ou pas aussi mais d'abord considération ya koyamba yo avandi so pembeni na ye aconsidéré na mosala na yo na bavaleur aopesa yo. Très bien. Voilà, merci à Marlène Gaulois, la Gauloise, moi, moi, c'est Robert Leroux, la moi, moi aussi. Il y a M. Roger, Roger Maketa depuis la France, merci pour tout. Merci également, il y a José Moulumba, le Bogard de Birmingham, la mère Nabiso Béni, Penda Moulumba, Barcelone, Maman Heaven. La seule et l'unique première dame de Lausanne s'appelle Merci Balarami Balete. Yinde Mtabote, la biso Rujandi Luwawa, un enfant pas comme les autres. Motema vie na biso Gobelisha et puis monsieur le président Spero Sole yo moko yebi président na biso ba orphelin. Voyez, aza président ya ba orphelin. Neti nga bo père na mère bakenda. Yo bana ko wele yango. Eh, mais on oublie yango. Yango ko? Est-ce que mon père yo boye? Aza wa, aza. Na Belgique. Te il faut pesa numéro na ye. Na yebisi. Na boka na nga. Soko lobi ka ba komi faible. Ah, comment na? Tout ça na Spero Sole. Président Spero Sole. Tala ofele ya Nzambe. Tata kendali ko. Sabine atika ngai. Oh. Vraiment ofele yeyo. Ah ngai. Ndenge sikoyo osala boye akozoyoka bien te. Omonaka bunde nini. Bon, boleka kuna bozwela demo eloko mombango. Soko osala boko. Aza niyeke soki orfele yeyo azanga tata azanga mama. Nakoyoka moto akufela te. Yeyo. Mais kala akufana mabe kala. Oh, ofele ya sika azalaka. Voilà, merci beaucoup à Alain Dinamolo, mon surprise agréable, Bogart Tina Poche. Ouais, ouais, ouais. Il y a maman Janice Mbakondi, merci aussi à Diesel à London City. Diesel à Montomoko, vrai bien. Diesel là, c'est mon producteur. Ah bon? Ah, producteur ngai. Montomoko bien. Na pesi mbote. Na pesi mbotalombe. Omoni makambo na mbotalombe. Oliaki supu pa mbotalombe. Oliaki supu na bisi na poisson kwa mulai boye. Mbisa mbisa mbotalombe. Mbisa mbisa mobali. Mbisa mobali. Ya mobali. Ya mobali. Atie matungulu lokola ba gourmet. Asopelanga baso. Non, laisse tomber. Mbotalombe. Mbotalombe vieux. Merci pour toi. Ayambanga très bien. Très très. Oui, vraiment Diesel aza wana. Leki ya celui qu'on appelle Papi Zola. Pesa mwasi na ye mbote, mama Dalida Zola. Kasi mama Dalida ti. Ngai yebi depuis awa. Oh, mais c'est ma famille. Maman Dalida. Bambote. Très bien, merci aussi à Nesha Pindi, pleine de grâce. On est ensemble, sans oublier donc Chico Sombele. Le temps où on a poto, il y a en France. Ouais. Soit on a tournage, bilamba. Bilamba. Il y a ya so. Chico Sombele. Chico Sombele. Il y a bilamba, il y a blouson, chemise, donc il y a ba combo. Ah ouais. Il y a un stock, na ba stock on a parlé. Donc ça l'on bien. Mais plaisir, plaisir à tout temps bien maman à Paris. Na peut-être mbote na mas na ngai Eddy Levo Benzola, chef d'entreprise. Hein, Eddy mbote na yo jusqu'à Lingweke. Hein, petit à parler sans oublier petit na Kams. Kams massa jusqu'à petit na ngai kobala, wabi yoza l'aigle de la coiffure parisienne. Donc Anna Frax c'est ma vient na yo. Donc on est ensemble. On est ensemble. Alors ce moni ya Willy Moucheni. Te na moni code ya mboka te. Non moni te. Code pa yaki. Ayaki déjà. Code Moucheni ya Willy Moucheni wana mutu nanga. Il y a deux fois te. Tout ayebi to sola trop donc donc toi dans l'infinité na makambo boye. Donc après émission de benga ya Willy Moucheni pour ça la bien. Et puis je penserai aussi à notre boss Monsieur Djonga Kula. Espace Djonga. Ouais, nayebi kuna sika musique ebetaka. Kasi mutu manga na mwasi nanga Eddy Levo Benzola ti. Ah, ya manga una pa Djonga. Mutu manga kuna air nyoso ka likoyi ayebe mutu nanga gaillard. Mutu nanga gaillard. Osoyaki déjà moi na sina koma kende na bozana nani? Non. Zana o mingi tokenda président nga président Bola. Ala président ya biso ya Serin. OK. So toke Paris alinga un moko akoka petit na ngai. Pa otiko sombe eloko nde moko sika mystique jibe wa petit na totuma na etika ya président Bola. Omona atiki nga na ba Edo Mampuya, Edo Mampuya mbote na yo pas ma Denise. C'est devant na ba petit tonti Emile. Nous avons surtout wana donc voilà staff tout. La pesi no mbote quoi voilà. Très bien, merci beaucoup Djonga Kula. Donc makambo zonga après confinement tozongela makambo tout donc bokende kuna bokosepela. Alors poto pour l'artiste, c'est avantageux, c'est désavantageux ou comment? Poto. Eza bien. Botika succès awa. Poto eza mabe. Mon frère, poto eza mabe te. On a mboko toali. Bato ba réussir dans le monde yango ya art. Oyo kiza ba pamboli ba moi bien, ba za 20%. Soki ozwi 80% monaki mwa kokoso ezali. Kolanda apparence pe te. Tout ba toi ba apparence ba artiste. Omoni poto eza bien pour nini? Eza mabe soki otiki art na yo, okomi oselivre makambo mosusu. Oza comprendre? Neti ba biso boto yaka nga ona yeti. Nga azalaka akini parce que tout le temps parent nazalaka au moins 2 3 fois na Kinshasa. Na ya retourner na saka biloko na nga na tiki et de na internet. Et na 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 chaîne na télévision, c'est biloko ya YouTube ekoti. Nazoki no sala ngai. Et daka biso po nini papa? Art na biso eza na rendement makasi te. Po na baki na ko laisser pas gouvernement te. Po to leki na ba dadi ba kenda. Gouvernement basaka na eloko te. Moi moke na koza mais po kozwa moke wana po te suniki za kala te. Tu vois ni bato kala ba moke. Il faut luka. Yango nde omona tolukaka nga saka na manutention na mas na nga Blaise Blaise Elizwa Kolombondo. Blaise Elizwa c'est la personne qui m'a appris à ya ko ya kumba machine place na za chef. Alakisa ba kumba manitou tout tout moko ya bo la Facebook ya postaka. Ah ouais. Na aéroport nga saka na aéroport na Liège wana. Ah ouais. Er moko na rek mana ba Richard Masumbu, Richard Masumbu le king. Hein, na Elvis Panda le producteur na pays mbote. Donc tolukaka kuna poto ya ko investir koto. Na poto na sécurité ya santé. Soki na beli na poto moto cotiser ate. Boya ka kotala nga. Puisque chaque mois na bela na bela te bala pena kenda poto na sala gas na bela na mti. Mais na contribuaka. Ah ouais. Vous comprenez? Santé na eza assurée. Vous comprenez? Même maladie grave eza assurée. Obsèque day eza. Donc ça veut dire que les avantages moi appelle ça rabiso que tout évolue tout que des so pour la santé papa tout il a rappelé que oui eza bien pour so mandat ko parler oui mais ça ba dégâts monsieur ça ka ba santé na mboka na biso. So beaucoup soka mama tela biso likambo oyo. Mama tela biso likambo oyo. Eza pasi. Tu vois? Mais biso moi opportunité on ezali que surtout santé autre les lakawa. Na poto bien sûr babita ke tokufa te non tout a okende. Mais na bandenge bato ba okende la te. Ozo comprendre? Poto eza bien. Mabe ezaka soki otiki théâtre. Biso bana beto ba continuer pe théâtre mais opportunité na pesa bité qui a alingi art na ye. Art ya sacré. Mais tant sous moi eloko nzoto epesa evandi na bien te. Tant sous moi vie ya famille bana ba mike mère akendaka boulot faut ozala wana nano puisque ça eza pe eloko moko important eza sujet moko faut yeba ngo. Oyo ya donc ça ça oboza ba misato ya mike mama akendaka mosala kotika bana na classe kozwa ba biloko eza ebele esenga emploi de temps, il faut ezala partager. Il faut bana bapusa ata mwa dimi. Et c'est ça comprendre. Donc ça veut dire que biloko wana tout ba biloko wana tout pe ça que Mwa awa bokobima na otikili bandeko bali, eh, banoko bali, batata mwasi bani, donc na art évoluaka awa na ndenge moko ya makasi. Mais na mikili bo baza kuna, Tout est calculé. ce sont des artistes compétents. Soki olingi talaka nini, totala biloko, tobakisi biloko na film, omona ndenge bazwaka, ozo comprendre. Eh, omona ndenge Sonia aza kovibre, ma Benedicte aovibre na scène, zwa Meta Pinga tia ya jouer, zwa Zigura, zwa Likonzi Bob Nyamoloko, mba aleki na ngai Aisha, napesi ye mbote na mami na tantine eh, Ladi, mama Ladi Kitema, napesi bango nyonso mbote na kati ya la Louvière wana, esika mboka petit na ngai Dodi Ilunga Dollar, hein, mama présidente. Omwaki zwa bao bazalaka kuna, otya ye na scène, obananga aovibre. Ben Fatou Miracle, même mikolo apemi nano mosusu, zwa Fatou tya ye na scène, aovibre. Elakisi ke même Evenga Diosi otie lelo, même Mere Vala Vala, même Jani, ah, Jani Fai batala ebele, laisse tomber. Tala ezalaka ime, eza cimetière. Soki moto azwi possibilité mosusu akoya te, nde makambo apemi na atiki ye. Me mpo na biso bo toyaka, Mike aza awa te, asala mosala te, ansa auti awa te, 2 minutes autaki awa te, ekasi tosala mosala te, mosala esalama ya cimetière te. Soki moto abaka cimetière, eza kaka mpo différence ezali. Omoi soki moto ataka kona mosika na Kisasa, bokomi na Poto, komesana wana esalaka mwa nde mo boye si wana sala. Très bien, nous sommes en train de chuter déjà. Aux hommes tout à l'heure, tournage, je pense que kuna. Ouais, Il faut te libérer, ça là bien. Alors, pour aussi ça, nalingaki osala biso mwa résumé oyo tosololi awa, et puis passage na yo, bato bako retenir nini? Bako retenir que baartiste, mosala eza mosala noble. Peuple congolais faut alinga biso, akomwasa par biso moko bacomédie, tolinga na bolingo ya vrai et mono réellement vivant entre nous d'abord. Il faut éviter les amalgames qui vont nous avancer à rien. Métier eza métier noble, appui ya peuple na boulot tokopesa bango nde kosalaka mosala eke liboso. Po soutien na biso ezalaka important. Obi ya Willi Mushini aza mécène, ntango asungaka bato, bato bayebaka te. Ozo comprendre nga, nga aza na bato mosu, omona batiaka nga poids na mosika, atia yo poids, atia yo poids grave. Mais neti masi na nga naobenge le sommet du malin, mbala mafani Makiadi aza na Bruxelles, ntango oyamba alo na meme epa na ye. Ozo comprendre, bato batiaka biso poids, ba Jimmy Mbaki. Jimmy Mbaki azali conseiller artistique na ngai. Bazalaka mingi na PGM Flat te, PGM, hein, Flat te, PGM eza awa. Donc eza bien na ba retenir que biso to na besoin na bango, bango bana besoin na biso, bayedaka biso kofavorisaka guerre te. Pene na bacommentaire na bango, na badire na bango, bayebaki nous sommes des êtres humains. Mabe ekokoya apa okoloba mabe, ah, aza moto abungaki, apa okoloba bien, ah bravo, apo. Bon, apo olobaki, il faut olobaka boye prochainement, et puis on avance. Basoutenir eza kati na biso, surtout c'est là quoi. Nakosisa yango te sans remercier place navandi. Naza awa epai Otis, Otis Mbala Center. Ah, d'accord. Eh, Otis Mbala Center, place moko, cadre moko ya kitoko, flat moko ya bien na croisement Kasavo, Prince Kasavo, Khartoum numéro 1. Soki oye wana, le parfum de bonne odeur aza loge wana. Très bien. Alors, awa babulu ezosalama, batournage? Batournage esalama, bafilm eza ebele, eza ebele, eza ebele. Naoke Lubumbashi lundi, na joue na Levini aza kuna na bacomédien mosusu mpe awa mpe nakozwa ndambo awa, tout ça. Donc on fait tosalaka fusion ndenge kaka ezalaka. Donc en tout cas boulot esalamaka ndenge esalamaka. Et puis na remercier yo mpe. Merci beaucoup. Baozinga quand même, mais nakaki fona ya po erataka trop quoi. Erataka trop. Lelo quand même esali biso plaisir. Bandeko ya Afrique, il faut amoni, esali vraiment un grand plaisir. Merci beaucoup mpona ntango na yo opesi biso vraiment. Nangi nabosana masi na ngai, je remercie vous, Espoir vous na kati ya Liège na jamais pour un espoir mbala maa Peggy. Vraiment, merci pour tout quoi. Merci pour tout. Voilà, merci. C'était donc votre artiste préféré, la racine pivotante et puis le parfum des bonnes odeurs, excusez-moi. Apo Firenze Linkoy. Donc, ye kutu kombo na elongisi ebalana mpo bamusicien bayemba mabe, bacollègue. Nalinga sikoyo, nalingaka mwa mingi ebengaka le parfum de bonne odeur. Parfum de bonne odeur. Ezalaka dégâts, habitué à m'appeler comme ça. Ah ouais, très bien, le parfum de bonne odeur, c'est votre artiste. Tisiko aza apte, azo continuer osala bino mosala, soutenez-le. En forme. Toujours en forme. Toujours en forme. Et ça la biso vrai bien. Merci également à vous, très chers fidèles internautes, na ndenge botali biso à travers le monde. Si vous avez aimé cette émission, écrivez-nous dans vos commentaires, ba suggestion na bino, nos numéros sont là. Et puis dites merci aussi à l'équipe technique, hein, Ozenga Lenete là, Maël Sadiki et Château Nkolo. Nous sommes à la fin. Te retrouve prochainement. Hein. Merci. Ah oui, la Kona. Sans problème. On est ensemble. On est ensemble. Merci à vous et à la prochaine. Merci. Au revoir. Événement, événement. Double S Prod présente le maestro Fabregas, le métis, le métis noir. Livrera pour la première fois en Europe un grand concert le samedi 13 novembre 2021 à la salle prestigieuse du double mixte à Lyon, Villeurbanne. Accompagné de son groupe Villanova, il promet un spectacle immense. Mon général Kassongo, mon colonel, mon bébé. Les vents. Ya biso ya koyo lokolo ya samuel etopis lokolo ya erik teroka lokolo ya jonathan bolingi papi moto Glody Digerson lokolo ya Yalalalalalalalala! Après confinement, réouverture ya nganda taba chez Djonga de awa bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba lokola ntaba ya kitoko mpe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Esengeli koyeba ke chez Djonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde esika ambiance ezali kolala, adresse eza kaka se moko chez Djonga 2. Weekend boza deja ya kosepela chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4. Ye nde moto akosepelisa bino na ndenge ya kosakana te, oza kolia, oza komela, oza kobina. Pe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN, Alligator na ba artistes mosusu bakobanda kosepelisa bino na makinu ya deux fois te na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche sombele suka ya bisanga nde bokozwa les grands chanteurs Emile alias de Mingongo, ye nde moto akolanda kopalola awa, bokosentir betu ebau différence ye na Malolo. Oui frère, Babi Djonga. La Congolia. Futur, futur. Hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya kin c'est Djongaske. Chez Djonga. Soki olingi osala ba reservation, obengi na ba numero oyo mpe bakoservir yo joli kitoko. Chez Djonga de yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel soin. Double S Prod présent la star originaire du Congo, le monstre d'amour africain, Félix Wazekwa. Monstre d'amour. Qui signe un grand retour sur la scène européenne après 10 ans d'absence. Accompagné de son groupe, Cultura Pays ils seront à l'affiche au centre culturel de l'Odyssée à Lyon, Pusignan. Où ils promettent d'éblouir le public et de donner un spectacle chorégraphique exceptionnel. Ça va danser! Mbote ONG Avenir pour tous oyo ezwami na Etats-Unis mpe na République démocratique du Congo na susi ya kosunga bandeko na biso batikala na Angola mpe na République démocratique du Congo ememeli biso baservice ya ligne ndakisa boutique aide alimentaire mpe service ya Easy Cash International kotinda mbongo na famille to na bato bazangi bamoyen kopesa badon mpo na baorphelinat ya des fois totindaka mbongo na famille basaleli yango na babesoin mosusu mpe batikali kovanda nzala pendant mwa mobimba. Grace ya ONG Avenir pour tous, kende na boutique aide alimentaire ya Avenir pour tous na Google www.avenirpourtouscongo.com okokuta biloko nyonso ya kolia etekamaka na RDC. Sala commande na yo, passe na paiement avant ofuta okokuta esika bakomi expedition, tya adresse ya Congo, commune, quartier, avenue, numero pe numero ya telephone ya moto ako recevoir biloko. Passe na paiement na yo, equipe ya Avenir pour tous ekokende rapide na adresse otiaki na Congo kino na porte ya ndako e livrer commande wana na famille bazui pe basepeli. Pona kotinda mbongo kaka na site ya Avenir pour tous, kende na Google www.avenirpourtouscongo.org okokuta formulaire, tia ba information na yo mpe tia ba information ya moto akozwa mbongo na Angola to na Congo, tia moto olingi kotindela ye, passe na paiement. Osilisi kofuta, okozwa code na email adresse na yo, pesa ndeko akende ko recuperer na Angola, akozwa yango na Bojawenda na Casa Dubai, akozwa yango na Mabor, akozwa yango na Kalemba de mpe bisika ebele na Angola. Na RDC, akorécupérer mbongo na ye na Lemba Super en face à Food Market, na Victoire, na Marché de la Liberté, na Njili quartier 12, toza na Matadi, toza mpe na Kimpese, toza na Kasangulu, toza na Boma, toza bisika ebele. Pour plus d'informations, benga biso, tozali en ligne 24 h 24 h na banimero na biso oyo okozwa biso na WhatsApp: plus 1 859 888 45 43. Benga biso à tout moment, tokoyamba yo, tokoassister yo pour ke osala commande na yo to otinda mbongo na Angola to na RDC na pete nyonso. Avenir pour tous, solution ya mabota na biso. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyanda Nkala, twende X-Pass.